Nous allons awa na tumba tumba mission et tout ce monde en zété moko amuneza awa na zété koma bien fumu kimbangu bakoma wapi bakoma fumu kimbangu mais je pense que makoma mieza ebele awa sho landeli yango bakomi awa mvuluzi kimbangu donc tangu mindele bazo kolukaye ayakande awa awa oba mona ete après si bango mokongo les azoke luminaye à côté ça au ndele baye baliki na bango sans que ba monaye de ta o babanda ko lukaye balbeno kimbango lekia wa kimbango zale kia ba tourner tourner ba monaka ete mitango ye a mikoti ka kabuye fa abungi c'est un ngoy ngoy vuluzi kimbango na tumba même bango moko ba ba ta tumba ba yebite bango moko ba kolo mabele ba yebite bangomo bankolomboka bayebite mais toujours histoire oyo ezali papa nkusu mtabengaka moko ya bana na ye ene simba de muungana ndiye mtapesaka explication na musika nde ezalaka zamba zamba penza soko moni matiti ezate po bande kwa kupamba yakao baniatini ati matiti ba fini fini yango le tokomo moni lembo nzete tikani mo libanda pe kombo oyo bakomi vuluzi kimbangu ebimi libanda donc batu ya kala bayebaka lisolo yango mais batu baye ya génération oyo bayebi lisolo wana te nde salike na grâce ya papa nkusu mutabengaka moko ya bana na ye ne nsimba ya muangana nde ye nde mutu ayaka kolakisa biso tovanda vandisa vandisa matiti nsima nde toye kodekouvrir ke meme na kati ya nzete bakoma vuluzi kimbangu tala makoma miracle ya mfumu kimbangu miracle mfumu kimbangu mvuluzi yango wana ezomona mvuluzi kimbangu mvuluzi wa mvuluzi wa mauvaise foi ya batu tala tala kozanga koyeba bayindo baza kokata kata place yango po kombona esala nini ebunga eloko ya kokamwa eloko ya pasi eloko ya mao ezali oyo ba site touristique oyo foto yaka kolukela ba bilembo oyo tato na sala metala likambo ya pasi bato baza kokata katango baza kotchatchango ba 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 banzoloko e signe pe sens ya kombo ezobu ok nanya koma kango mutu zebete wala tuzana bana mikie yo po yo bino pe bokuta kyango muta komango ayebanite ezi awe zalaka nzela tu zalaka zamba Nzela penza kitobola zando kitobola ndi yango. Ah nzela ndi yango yo. Yeah, kitobola ndi yango. Ah soki bake zanda kitobola bakenda kaboyi. Sipe kitobola. Aloba ne tuzana mo posa pe bino ne batu vanda na mboka. Awa biso tuzwa kaka lisolo na musika. Babengi bino no boke ne place tel boke ne kutala lisolo eza boyi boyi boyi. Ndi yango to yaka awa. Mais tale loko sali biso pasi. Kombo yango wana mebato mitema mabe. Bazo kata kata on a ko baby sa identité la machette ba koma bo Simon Kimbangu vuluzi ba bandoba ok na ebi ba tena ba ko yango vuluzi wa bandoba vuluzi wa vuluzi wa bandombe donc certainement bandombe ba koma ki awa et puis na se ba komi Simon Kimbangu voilà Voilà. Mais batu bino photo yaka kotale la bino bato minene fuba yaka kotale la bino parabola ba bilemboyo bino moko bozo boya na bino mite mabeno mashiti penza kota mabeka kotaka na yebi ba ikitio si mo kimbangu mvumizi wa bandombe yo tambo yeba yangu zala na aji Toyaka na bande kwa kuvamu awa bango pe bazwa ka parapet toyaka ko nyata matiti pot eye bana kate eye bana kate ndi siko kombona penza baby no to mata sipo ningo leka ka fotu te ko tano meli solo boye bi ndaya tana na lutendele esika simo kimbango mataka ngana yimna lutendele ko yebi kuna esiklo eske bana na yo baye biango
Utende leza wapi? La Kishasa. Umona kakuna. Lokole no ya matisa wana eza wana. Ngana imina lutende. Eza na libanga. Soki ngana tie net. Mwana beba bota milelo a tie net. Ye a tie net. Yopo tie net. Mama nusama wake nekona de temps en temps. Na lutende. Lokole na mate laka. Na flev. Tama buwa kaka ye. Ti lelo. Lokole mutu nyo soko mesire. Eke na kaka net. Na lokole. Ukoli solo yo. Memi bana na yuba hibi yanga. Zumona ki ba mama bozo bo mama solo. Ya solo eh? Ya solo go. Biso tozo ta musika tozo ya pote ko découvrir. Ah la la. OK, merci, merci na bande bonyo so to banza même ba mama pe si témoignage. Bango na ko kola na bango ba yebaki yango. Même ma solo ngo ebeta makate. Ebeta makate. Donc eza bilembo moko ya ko protéger pote kanisela ka. Miracle bango ba sala to lukango na noté na ba livre na ba document mais oyo les ali palpable. Il y a une photo qui est protégée. Donc, les alliés locaux, il y a un sikana, il y a un bande de bazam, il y a un bande de bande de kino lelo me ya pasi ndenge bandeko bazoya kokata kata kobebisa na kozanga koyeba bilembo ya boye ezama wa mingi ta la place ango ndenge za salité matiti mtakozala na reconnaissance ya kobongisa ne fils ki sika yango azati même bango moko bazobeta masolo me bazui ba pena sens ya bilembo yango te pasi ndi tozana ngo soki mundele azui yango atia yango valeur ndi wana sikoto ko momona ngo eza sika moko atina. Mais biso moko bakolo koko bakolo ndeko tala négligence aboye et ya biso hein